breaking news, vous allez en direct qu'il y a Sentinelle TV, Basangwa Congo, dossier à Proverbe 30-30, en direct qu'il y a Mongalema. Kolomboka. La Kwanzila Semabas Dilanandinga Boala Kolomboka. Kolomboka Lamuka Kolomboka Bundela Mboka. Kolomboka, on dirait qu'il y a Sentinelle TV. Basangwa Congo, Nabanda Konabino, Ezali, dossier, il y a Proverbe 30-30, pasteur de la diaspora. Congo Yangol. Kolomboka. Bakomi kokata ba Congolais, mabele bakamati. Bazo salango na nko esengeli Congolais telema. Kolomboka telema. Ndenge basala na Zanzibar. Ndenge bazo sala pelelo. Na tango na tipo. Lokola basala na île de Gorée. Bakangi ngai minyololo ngoyao. Bakomisi Congolais lokola makaya boué. Kolomboka soko telemité kolela na yo moto moko akoyokelote. Ezalaki bongo breaking news en direct à Mongalema avec Proverbe 30-30 en Kobanda Basango ya Congo. Grand merci na ndeko na biso mwasi na mboka Londres Charlotte Pigeon na pesi yo mbote belé félicitations. Namoni mama moko ya courageuse aleki à cette émission à défendre Proverbe 30-30. Maman Charlotte Pigeon Nzambelanga pambola yo benganga sister to développer bafinga kabiso mingi soki bafi basi ba mama lokola bino bokomi ko comprendre kozwa risque ya kosala émission Nzambelanga pambola yo na côté ya Canada na Toronto nazoki no pesa Patricia Mbakama mbote na famille mobimba na papa na mama mbote mingi sika bozali ba yebsinga bino famille mobimba na Toronto bovandaka vraiment kolanda Proverbe 30-30 mbala moko pe na pesi mbote na mokili mobimba namoni Angola namoni Brésil namoni partout bato bazobenga Paris Bruxelles un peu partout parce que toute la ville en parle bato tout bakoma kolanda banda tonti pourquoi Sentinelle TV bozolanda biso pe en direct il y a Softkins TV oyo ezwaka biso et la biso à partir à Canada donc nzambe nanga apambola bino batela bino merci mingi na Charlotte Pigeon. Merci mingi na Patricia Mbakama. Merci mingi lisusu na papa na biso Luc na mama na biso Colette ya London bayaki na vacances na Manchester. Bazali ko sala prière bakuta nanga lobby l'air na uti église comme mama bena azana voyage bana tu bana voyage na tika linga moko le na uti église na binaki no lia na restaurant moko na Piccadilly na Manchester. Nzoka côté na zali ko kende to kuta pe na mama na papa bayamingai. Bazali ba o ba soutenaka Sentinelle pe balandaka ba mbrasenga na miso bato ba sepeli bazali kozonga en tout cas esalinga plaisir tellement bato bafingaka so to kutana bato bazokumisa to zwaka vraiment plaisir ya kopesa mbote pe na ba o mususu peut-être na to solola te mais Sentinelle TV et sepelisaka yo olandaka idéologie olandaka ba information merci mingi donc ba sango ya mboka. Basango ya mboka ya lelo bomonaki ba photo ya ngana chien oyo to bengi azali ko la berger allemand mais azali berger canadien azali ko la loup donc mélange ba loup na ba berger canadien ezali spécialiste au kanga ba démon tellement esprit na zo sabino ke ba pasteur ba ndoki bazé belé bino bolingi te yango mutu moko apesinga mbo alobi pasteur mbo na ndoki ba yoka na raté tika mbo wa ide yo comme ça mo kanga to sito kangi deux pasteurs à Manchester deux à Londres benga poye ba kombo pasteur wana na oloba na ngate bolukela nga ba problème alors so bo moninga na berger allemand to berger canadien na otambola na ye
ezate police mutapesi na yango police akopesa ngate mais ali bato oyo balingaka nga mingi ba pesi na yango tozotambola na ye na ba air nanga ya libre. Alors tolobi basango ya Congo Kabila akobangaka biso ba Congolais kaka mokolo peuple akobima libanda na soulèvement populaire to bengana ye ndenge ba bengana ki Blaise Compaoré na Burkina Faso. Marche ata moko te kobangisa Kabila parce que kaka vendredi oyo auti ko yamba délégation ya ba M23 na représentant ya ONI na Grand Lac, donc représentant ya ONI na représentant ya aba américain na Grand Lac. Bato wana bayaki na Kinshasa, ba criminel recherché, bato babomi bato logé na beauté de luxe, nourri na beauté de riche, voyager dans des jets privés dans mbongo facture wana ce jour outa na contribuable ya ba citoyen congolais. Et pourtant ba congolais bazo futa bango te, ba congolais bazo coupir na nzala et Kabila zui ba criminel wana oyo ba boma oyo fuba ke na prison likolo ya impunité ayena bango na Kinshasa. Mais ba vrai combattant bana mboka lokola Diomi Longala, bana mboka lokola ba Christopher, bana mboka lokola ba Filimbi oyo baza ba congolais bazo revendiquer kaka ke alongwa parce que azana pouvoir muta vota été ayana mindu ki faut alongwa pe aza congolais te bazo tia bango na boloko yango wana ezo senga na biso bana mboka to benga na groupe wana ba criminel na soulèvement populaire, dialogue te, élection te, masolo te, soulèvement populaire. Félicitations, peu mention spéciale na ba député à Sud Kivu, pe Nord Kivu, oyo ba boycota ki session en parlement, week-end oyo aussi là, mais erreur monene basali, ole ba signer pétition pour na kokanga Kabila pour na haute trahison ya chef na niveau ya tête de l'État, oyo a côté ici d'étrangers pe azo boma, azo futa ba Rwandais na ba Ougandais $400 na mutu pour na ko égorger ba Congolais. Pe à côté ça ba Rwandais ko pesa vraiment mabele a beni tout to yebi makamwana ko zo ba minerai à Congo ko teka pe ko zo mbongo ebele ko kaba mais ali ko sa élection te. Alors batwana olé ba ça la session ya ko destituer bango bazo se limiter kaka na ko boycott ezali malamu mais ça suffisante ba dictateur il faut que na bango ndengwana. Donc félicitations parce que azali très monene o infiltré mboka na ba Congolais. Mboka ba Congolais à côté ça ba Rwandais a pesa bango nationalité congolaise nanko. Alors tandis que au Congo Kinshasa, les gens n'ont pas d'eau potable, n'ont pas l'électricité, n'ont pas accès à la santé, Kabila, les génocidaires rwandais, corrompt la reine Paola de Belgique avec un diamant de valeur de plusieurs millions de dollars. Alors Sony Sali couple royal parce que ebimisi scandale dans le monde mobimba. Bazui diamant wana batia na charité comme fondation royale pour na esali polémique pour na barrer bato pe likamuso ko kamwa na ndako ya Kabila ya Tanzanie bakuti ba carton plein de ba liasse ya ba dollars. Alors ezo sala sous grand scandale na ndenge mutu oyo azo continuer ko yiba mbongo ya Congo ko kaba ko sa ebele mais azolinga l'élection te do photo sila na eto benganae. Ce monsieur doit dégager et il dégagera. Tango na Sabino que Lendokiski na Manchester azali na milimo mabe, il faut na délivrer Botia Katembe après avoir okumisa Ndoki ya Walesa na Joël Tatou o azali Rwandais amelaka makila batu na Congo pe bata franc-maçon tala azoki okumisa Albert Kankenza oyo batu bayebi azana basinga kisi nzoto mobimba lokola singa SNL ye batu azokumisa bango wana bomona lokola na déclaré on le na breaking news lobby ya kolongolango ndenga loblaki ya Joël Tatou pe bomona ki e pembeni ya Coutinho autre Coutinho azwa 2 millions et pas Kabila pour kanga monoko alobela so souvent les Congolais c'est banda Coutinho ya na poto boka suma sola souvent les Congo ba somba e ba pesa mbongo parce que batwana baza ba gens ya Satan. Alors batwana fubo ke ba na bino ezali mabe batebele ba komelingai ba benginga bazole la Jean-Jacques na Manchester proverbe bazande ko na za cousin na yo baza cousin na ngaza ndeko na ngana kuboya te na pesa ka mutu surtout confiance mais soki bozo mona mutu bozo pesa biloko azo komisa te bo pesa ke biloko te mais Jean-Jacques pe na opesa conseil en tout cas luka obongisa na bato nyonso soko zwi ba koli ekomaka ekozala malamu
parce que sango na yo ekombo kende mabe mingi kutu bato bele balobi na bombaka yo et pourtant oyebi bien ke na lobelaka yo pe na réglaka makambo ebele mais soki na lobi yango lelo ezali po bato bayeba ke nazalaka vraiment na compromis moko te na pesaka mutu nyonso surtout conseil pe toza na posa ya Jean-Jacques na communauté à travers bien mais aluka ko régler makambo na ye na bato nyonso surtout aza na bango ba problème mutu pe oyo ayebi ke baza na problème na Jean-Jacques na place ya kobenga nga ndenge bopesa na biloko na alaki te je ne vois pas pourquoi beaucoup ya ko intéresser nga tant que salaki deal nga na zalaki te donc pesa avant pesa mutu biloko atia na conteneur car na yo koli na po kele Kinshasa checker malamu awa na Manchester tozaka na moko Patrick oyo azali lomanje oyo azosala ba conteneur en tout cas azali garçon moko fiable azali respectable azali honnête et puis azali diacre quelque part awa na Manchester soko pesi mutu kana yo en tout cas ekokoma malamu bana Kinshasa ba benginga bazolela mai na miso balobi proverbe mokili momelandaka yo yebisela biso général de FAO aya kozwa chauffeur na ya taxi oyo azoboma bato na Congo de FAO chauffeur na yo Joe les taxi Kabila oyo Kanambe les Rwandais génocidaires yaka kozwa yi lobby dimanche tozalaki biso nyonso liboso ya Sky TV kolanda gala ya boxe ya poids lourd je crois awa na Liverpool alors grand boxeur ayaki kobunda awa congolais avant d'arriver en Afrique du Sud na kombo ya junior ayaki kobunda awa en tout cas ayaki kobunda awa communauté congolaise ezaki avertité likambo kama ba officiel ya Kinshasa bazate ni ambassadeur ni représentant et drapeau au bozomona ezo leka wana na BBC na ba wapi na ba presse nyonso eza drapeau Isa basende aiko zongo intervention rapide pas proverbe 30-30 pour na repesa donc so ngai na pesa ki drapeau te ndeko na biso ngaka bunda sans drapeau à Congo ambassade ezate ba congolais na Liverpool pe ba yebite ya Manchester pe bazali mobilisé te et pourtant azali ko bunda contre Billy o azali champion ya Liverpool ya Everton stade mombaki ko kumisa ye ndeko na biso abundaki mais mawa mingi que abetaki ndani anglais na premier round mais na troisième round ayeko zwa KO nzamba pambola ye nzamba za na pese makasi merci mingi na musala oyo isalami merci mingi ndenge Junior Ilunga Makabu aye ko bundisa mboka Congo ko représenter yango sambo officiel pe ayembisi debout congolais bolandaki yango na breaking news bolandaki yango na Sentinelle TV parce que ça basangwa mboka ya Congo tolobaki sangwa ya Congo Kabila bakangi na diamant ya monene o apesi reine Paola po ba belge batika ye na pouvoir et ça le scandale pe na ndako na ye bakuti sous tala ba millions ya mbongo oye a zali nango na Afrique nani na côté ya Tanzanie pe bana ya Kinshasa bazobelela général de FAO aya ko lokota taximen na ye a zonga na ye parce que azoyokisa bato soni mingi alors congolais telema to komina tama suka soki o telemité ezala mutu moko te ako telema parce que mboka na biso zo kende pe mboka esekei mais heureusement nzambe ya likolo apesa mboka wana ni na ba Rwandais apesa mboka wana ni na ba Ugandais ni na Batuchi mais apesa ngo na ba Bantu oyo za biso ba Congolais biso ba Kolomboka ezali bongo breaking news en direct ya Mongaliema sango na ya Congo na bandako na bino en direct à Sentinelle TV breaking news.